ཚདག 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 Et voilà la famille, une belle brochette de personnalités inspirantes récompensées par leur actions dans la, la communauté. Alors, Fali Ipoupa, Harris Roselmark, Saga Love, Mokobe, Andrea et Madame la Ministre, Elisabeth Moreno, et à France lutte contre le racisme, Azala Kiwana, Nabolo Farah, Oezalelo Lelo. Euh, apporter sa pierre à l'édifice ils ont organisé euh, une soirée de gala à l'occasion de la décennie de personnes ascendance africaines et en clôture de black history moth yango nde bomoni ezalaki na porte doré nae kolobelango parceque eza trophée apamba pamba te eza trophée moko ezolobela marambo o eza humanité l'humanisme aujourd'hui l'artiste efali poupe éleve au rang moko ya baambassadeur aza lelo ambassadeur, ambassadeur. ya unicef oyo aza lelo kosoccuper des enfants epuis plus il s'occupe de personne déminues mousala wana par kozala musicien bato ebele basalaka yango te tomonaamuicien mebele aza nde musicien mais apesaka na ye badan te mais l'artiste i partout il passe même il fait se cancert na bamboka nyonso akendaka azangaka kotia pierre na ye te kopesa quelque -ke chose euvreux donc bageste caritatif wana fale azangisaka yango te -le yango lelo jtmt mokili mobimba emonaka afriqe monde mobimba bamona oyo lelo panafricain oyo esali e madame la ministre apesi honneur prix dhonneur na faliy poupa pour sa fondation faliye poupa ezo merite yango na kongo ezala e te na afrique ezala te kozala na artiste motema malamu lokola faliye poupa lelo azosala maternité na commune ya bondalungwa mpo aza natif ya bandal e, mwana kinshasa toujours azosala ngo mpona bamama oyo bakobotaka unjour na hôpital wana ekozala na ngo gratuit ezala bien falid poupa kala mingi te baprojet bele bokozwango mpo na fondation na ye vraiment moto azaaka nde boye anddin ambassadeur sagalov ambassadeur il éta présent Benji, oussi ete présent voilà sa fait longtemps benjin amonie lisusu awa yai mokobe rosévelt oya journaliste ya cwi bango nyonso bazalaki honoré yai remise ya badiplome epuis ya baprix dhonneur yango bomoni artiste fali popa azwaki yaye mpona fondatio na ye baimae aboye bandeko langa eza baimae moko ao églgé te ero oyo ezatro pambapamba te Hey, tropha eza ya pamba pamba te eza prix d'honneur africain sa parle de l'humanisme de œuvre caritative o artiste asalaka voilà y a pas longtemps tomonaki -e na bamboka oti okenda akosala batournér na ye surtout geste oy asalaki na burkina faso e toushaki monde entier aasalaki na chad no bamilitaire oyo bakufa na bango baatrocité oyo yonso basibisa na baguerre bazalaki récompense bazwaki ya bango mérite bazwaki ya bango lisungiepaiyafalie popaod entie emonaki afri mobimba emonaki yang wana azwibaprix oyo ezabaprix er icai arskongootasaambboyiopiipop baae oyo en ministre eh, monsieur bruto alobaki kitoko me -ti na tiete mpo na misikue baimage oyo ifout bolekisango na chaîne nationale Eh, chane national na biso na kongo ifau e emonaango ke baza na ambassadeur na bango moko azo représente bango volablement partout dans le monde mpo bato mosus tanto internet ezalaka pasi si na kongo ezalaka eh, pr mo pasi mege eza te mai so batiango na mwa rtnc to na, eh, na masolo ya mboka bosolo politiqe baimage aboyo esala bien bolekisango po eh, kongo emonake baza na, na représenta valable oyo azo représenter bango na misik na nyonso fali ipupa baimae oyo eza baimage moko touchant eh, komona artiste musicien fali ipupa bapesie prix dhonneur na maamba musiki kaa te na maamba oyo etali fondation na maramba oyo asala na maramba o kaba babi eh, réconnaissance ezalaka ya nzambe wi oui, mais omona bato moo obe ba Èvre o réconaître baeuvre osalaka epuis bapesi yo trophee mpona fondation na yo vraiment falli poupe coups de chapeau continuer toujours na ligner naki motema malamu nao ozalaka na, na ngo continuer kara boye vraiment nzambe acontinuer koelever pe mosala na yo vraiment la famile batoyo nyonso baolanda ngai bo partager vidéo oyo bo like yango epuis surtout bo activer ntank bozo kosaboner closh wana ya e notification mpo borate eloko te ntango nayelaka bino bavidéo oyo e lobela artiste efali e pupa na makambo azosala esalaka bino kaa babia makasi alors merci la famille bisou à vous tous continuons de consommer tokos de goldbab